todo va la tradición la último de decir que el equipo casi de Liquimbele la Liquimbele va a estar mani va chef porque no va a ser la pena chef no vamos mi sube bien a la regidor o no llama casi o el equipo vamos la disfrute no bimba ayer ansiba kisi azon ici apprécié papa papa to boyi to lo pa le sote to lo ki mingi to le mingi to baby si mingi le rôle ayo makilasi mo ki mbango oyé pe na na 1975 papa dengue na yaki awa apekisa ki biso mena sima to zongi li susu le rôle ayo oyé to singi bolibi po mili mi to bandi ko mona awa eza malamu te bakake zalaki te bakake bandi ko beta yangwana to yé biso nayo numéro 1 ya bango nyonso tu akamati biloko azongisa mpe esima biloko ya pembe ba nkodia biloko boye nkodia babengaka na, na, na français na boseni moke oyo ezaka na se ya mabele wana ezalaka na biloko na mwana nani mbisi moko ebimaka ole yango oyo etikalaka wana oyo ezaki na sini ya ya bako na kala na congo bape esima biloko ya ndenge wana ba mosusu bape esi ba fleshe ba mbundo tobengaka lokole bape esi bakanebasa banzungu ya mabele bakopo oyo basala na, na, na argile wana batuma ba biloko wana eza ba pouvoir traditionnel e basali ba ceremonike ya kobeta mabele ntango topesi boye biso nyonso le bobetaka mabele donc makambo zo loba parce que bato bazolanda biso awa ozomonaka bato bazalaka ye moko nga nalingaka mingi makambo na loba ezala na bapreuve nango donc makambo ozoloba bafilmaki yango bafilmaki baimage ntango ekobima bokomona yango qui vivra verra. Merci mingi na bino bande ko balandi ya Kimbango 21.me ndenge boyebi papa Paul Kisolokele asala ki voyage na Wij. Alors mingi bolandaki ba extrait ya ba video to bandako chela bino mais awa penza papa Paul Kisolokele sa zongi deja na kati ya Luanda kuna na golf. Alors naza na correspondant na biso en direct awa na téléphone Bolandaye akomeka mwa mke kopesa biso ndenge nini voyage wana eleki la vérité écoutez kalabele la vérité les mensonges restera toujours les mensonges tazale kokende qui vivra verra. Oui merci beaucoup papa Juma voyage zaki biso 14 jours tozonge na Luanda voyage à Wish eleki kitoko na banza papa Paul surtout bengi papa Paul Kisolokele tozotala likambo papa Sima Kimbango tozotala likambo ya molimo voyage na ye kokozala na bonzoto te okendaka na molimo parce que opeto pointe mingi ezali na bavakadre wana ya liboso na nzoto boye biso tobangaka na ndenge ya bomboka topesaka respect na basoba bachef kutime na biso bango nyonso balobi oui bato mpe balandi babi non mpe me bato liboso oyo balakisi ngai banda na botama na koli meme na congo tusa na mona nanu te basoba bachef kutimie bamikitisa bamipesa epai ya papa to na bapapa na ndenge oyo namoni na angola donc bato ya liboso oyo bamipesi bamikitisi ezali bango chaque fois oyo tokomi na mboka soki baza mibale misato do bamboka ndenge ezali ekangana wana basangani baye esika wana papa biso tala pasi tala boye nakokoloba tobandi na negage na negage chef coutinier baye balobi mboka yango oyo papa Sima Kimbango sala na yo ndenge yo olingi biso toza na besoin susu ya baconflit te to nini te to bakoko na biso soki babebisaki biso tobebisa lisusu toboye papa Sima Kimbango sala to na papa Paul tolongwe na negage tokeyi na mboka ya liboso tokoti na zone ya sanza pombo esika oyo na tolobaki ke ezaki ndako ya nzambe meme ezalaki ya 26 ekangama bato nyonso bakende na toa bazongi baye kosokola ndako ya nzambe bamizongisi bango nyonso tu chef kotinie te azalaki
tomboni makambo yo biso do di lokola yo ko pasi mbango na minso to va polo nyaki awa 40 ans après papa mfolo ngotanga yaki awa tomboni makambo ya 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 biso e yela biso tomboni pasi mingi ke dele pona kozanga ko tosa awa yo biye biso to mipesi ngomba to yebi nde yango yo nao tomboni yo tomboni ko pasi mbango tomboni ko tengela ba fuka mi ba pesi ba ntaba ba pesi ba nguba elongo na bandini chaque donc to sali à peu près 40 arrêts ya ba mboka aller retour so ba liboso pasteur na pembe to bandi na pembe donc ba chef coutumier neti ka ke contrat ezala ki ke papa zo no kotala ba chef ba mboka le seul pain ya l'état ba chef coutumier fois ya ba bonjour et les fois ya ya bonzambe net ba tu ya mboka ba to mabele ba kota mabele ba bibi liboso ya ko ya ba papa pe ko sengi na ba mboka na bango ba bendiction ka ya to komi na Bwenga to municipal liboso to tambo na ki to fanda ki 3 4 jours a ezaki na Bwenga unande to kuti tambo zo kende mboka nyaso tu ba ko elini chef kimia zi maloba wana ale après dimanche on a baillé on a fait une sorte de mettre 20 km ba 30 km mon nene ya district ndenge zali baillé na chef ya district batandami batangi discours toujours le ba mon kaka et ça discours tout cela benga biso to ya banda le loyo biso ba kolo mabele te lobi nzambe to yebi zali ba pasi mikimbao papa ko ndenge yo ye kana ba pasi na biso bana batanga to zona ba université te ba koto yo ba université ba universitaire te na kontre na biso to zana ba commerçant ya makasi te ba tombongo makasi te fumula na biso nyonso ba kosenga papa donc ezate ko mona oso ba mo bazo na ka papa sima kimba réponse va toujours di kamboke oto ko kitenza na ko kango a et si bi to lali to la mbi a kitima roba donc eloko liboso oyo naza konote banda wish negage sanza pongo Bwenga Milunga Kimbele lesi district donc nakata six wana ville ya wish za kati ningi mingi suta bamboka par wish po wish zali bisatera atako bima chef kutimie moko to mibale mekuna tokendeki antuka pouvoir traditionnel ya ngonde eyambi papa Paul ya mungonde e considere papa Paul comme papa sume kimbango mwana tata nzambe nzambe me zela mamuke tango zolo ba pouvoir traditionnel parce que faut aller un peu moins mke clair na nini wana pouvoir parce que ba tourné ba zolanda ba misusu ba yebi na bango te et puis tango lobi soba même je crois bien au loba au meka pe moi mon cœur ça moins clair c'est ma linga ko tiango moi accent moké au lobby soba et puis le lobby chef coutumier au lobby sous pouvoir traditionnel au moment bloc on a parce que bato soko lobby chef coutumier bazo mona mingi pona ozala clair bazo mona mingi ndenge ben bandoki wana donc yo moko bibi soza ba africain donc bazo ba chef coutumier alors au moment bloc on a bango bazwaki pare ndenge tozoyoka est-ce que bazwaki ba biloko na bango ba yai ko pesa pa ya papa ba sala ki ba kado soko ko pesa moi éclaircissement penza na ndengo lobi pouvoir oui. Traditionnel ba soba pesa moi éclaircissement on epi deuxième question ezali ndengo lobi ba yai ko pesa biloko pa ya papa ba pesa ki ba nini ezali ki nini est-ce que papa mema ki biloko ango est-ce que ba tika ki ango kote opesa mwa detay mke obandela nanu na batongo baza banani ba so ba wana ba chef coutumier ba blog mwa le wana oui soki nazo change bo banani pona ndenge biso to benga na ngola wa soba na Congo na banza ya ngolo chef coutumier ndenge na kanisi po batu ba comprendre chef coutumier ye mutu asimbi coutumier mta simbi tradition eza la kindoki eza la ona mayo basala kaboyi ona zamba boyi batomboki yo bato baliko kufa akozwa maloba akoloba na bakoko tubango wanande toloba na tradition na wisho wabibe sike liki makashi za liki mbele na kimbele basangani ba chef kutine ba zala na chef na bango misutubeha wa rejedor oyo ya makashi uwa liki bango
na disili mobimba aye azuba kisi azoni si apresiba papa bon to boyi to lo pa le sote to lo ki mingi to le mingi to baby si mingi le rola yo makila si mobimba oye pe na na 1975 papa denge na yakiawa apekisa ki biso mena sima to zongi le susu le rola yo ye to singi bolibi po mili mi tibandi ko mona wa za mala mute e makake za la kite ba ka ke bandi ko beta ya ngona to ye biso nayo numero 1 ya ba monyo so tu akamati biloko azo mi sa pesi ba biloko ya pembe ba nkodi ya biloko boye e nkodi ba benga na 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 français e na bo seli mo ke o za na chama bele wana e na bana e biloko na mwana nani mbi moko bi na ka ole ya moyo etika la kawana weza kina sini ya ya mako na kala na kongo na pesi wa biloko ndenge wana ba msusu ba pesi ba flesh ba mbundo tulenga wa lokole ba pesi ba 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 kanebasa ba nzungu ya mabele ba kopo ba sana na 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 argini wana ba tuma ba biloko wana weza ba pouvoir traditionnel e ba sali ba seremoni ke ya kubeta mabele tango to pesi boye iso nyoso le bobeta mabele baso beta kukukuku mabele ba sipasi biloko wana nana mwana ngote zile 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 nano donc makambozo loba paske batu bazo la nabiso wazo mwana ka batu bazaka ya mwoko ngana linga mingi makambu na loba eza la naba prev nango donc makambozo loba oui. Ba filma ki yango ba filma ki ba image tango yoko bima boko mwona yango boko mwona paske administrateur oyo azali ki azo representer gouvernement al mokunzi ya ba son ba nyoso tu alobi mokunzi oyo azali representer ba resursa ya kindele me basaba kimbangise na esa pena makadre wana karapea koyeba ke ayibi makambo mingi bomboka alobi bapesi biloko ya kofunda ya koloba ke biso tosalelaka yango biso tobomaka biso kindokezala eloko pamba me banda lelo oyo topesi biloko meme soki balokongola kino sote me oyo bapesi ya titre tambake symbolique me ezali acte vraiment officiel bapesi na papa ke tanga biso banzela nyonso biso mpe toboyi lisu tolingi soki osalelango te oh donc tango bapesaki biloko wana siko papa azwaki yango azwaki yango tobongisaki yango eza na biso na luwanda awa eyaki oh donc bachaki yango na bomemelaki yango ndeni eske bachaki yango na saki na voiture ndeni wi na bakado bapesaki eza na ba biloko mosusu tokola ba male bafanise minene me basalango na babambu na ndenge ba are oyo ya bomboka tokotisi yango kuna tokangi mosusu na basake ezali awa na golf na residence ya papa na libanda wana eza wana efandi ok alors sikoyo eske papa apesaki bango maloba par rapport na makambo yango basengaki wana apesaki maloba maloba ya papa d'abord partout eleki ezali ya bolingo ya kimia ya boyokani parce que bato ya kimbele par exemple na bato ya sanza ntongo bayokana bate babalakana te papa apesi maloba apesi conseil babalana apesi mpe conseil ke kindoesona totika yango papa simengi mbango ayaki mpona kobikisa biso aza na ngu oya kobikisa moto nyonso tu me totika oya kozongela lisusu oya komona etali ye na filme bokomona filme nini papa paul azali kopesa soko ozongela lisusu kon donk ete babeta ye na pa bakobeta yo akebisi bango apesi conseil ndenge epesanabake moto oyo andimi mabe na ye balimbisaka ye pe bakebisaka ye azongela lisusu te e na ndenge tomoni bango apres ba discours wana na ndenge bazongaki lisusu na ndenge oyo kopesa o revoir na papa na banza bayoki babangi mpe bayoki omutu moko te atili bango na makasi oyo leta alobiki a bino boye te bango moko na conscience na bango donc maloba nyonso tu papa apesi bango bayoki yango toza sur ke bakosalela yango ok epai nini mboka nini oyo bokomaki oyo tokaki ke mbula ebeta makasi
mais l'air bino parce que banzele za la kabiente mais l'air papa décidé ka kende kuna parce que mbula souke beti makasi ko bebi sa banzela mais paraît-il oui. Papa tant bozo kende mbula e za ko beta souste parce que presque kuna mbule beta e za na ndeni parce que toka ka ba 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 rimer so ki ko na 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 bwenga zeli na bwenga e banda e za la bisi na eglise bandimi eza la bakonza l'état eza la na na na, na province mutu nyonso tu alingaki te papa Paul akende na bwenga konzela ezali mabe banda esikesike ezali nzela malamu ki kuna 110 kilometres kuna mvula enokaka mikolo nyonso eyo nyonso tutangeoe koleka te bajibu kutekangamaka o bakende ya ekipe na siso tindaki ya fan balongwaki 8 heures na wis bakomaki kuna 0 heure pourtant ezali nzela moko toko sala meme 4 heures du temps mais papa alobi ata na makolo ngai na kokoma donc tango tozolongwa na na santa pombo pote kende kuna pasteur ifai bainagiri ndako ya santa pombo residence ya papa papa alobi non na retour pasteur na misi nangazolakisa papa montre ke papa na ere oyo kuna ezonoka deja papa ekozela pasi pokunamu ala lololo okende omona nzelango na moyo ndenge bokotambola papa alobi tozokende eyi ozomona likolo eyingi yango oyo mbula ekokita na etelemi kite tambola eti basikal nyonso tosalaki nde esika moko avan tokoma na mboka yango pine ya papa ekiti mopepe esili mopepe na jipe azalaki foto change pine emoni papa ake na gauche oyebiki papa vande na papa Paul mingi alingaka mingi zamba te abanga banyoka me akoti na zamba na butu tetimo batorche akoti atelemi awumeli mwa moke azongi na balabala akwe na droite awumeli asambeli azongi ake liboso tolende abomelaki mwa mingi ti pine wana bachange biso batye lobi na tongo pine wana ezongi nango normal ezaki nango na yanani te lipalo elekaki wana ye ka batata nzambe ayebi papa ayebi na batata na ye mbula etelema ti tokoma na wi na mboka wana na bwenga enokaki kaka na ba 4 heures du matin tango bamama wana batata bazosala defile koyemba banzembo na ndenge na bango babandi kosala defile ya kofukama devant résidence ya papa papa azali kolala biso tomeizotala toki kolama soki mitomson ke tomson yaya kofilme bamama otana makambo bazosala bazotambola na ya kofukama nde mvula ya malembalembe enoki banana ba 4 heures 5 heures ki mwa 6 heures 7 heures wana ya malembe voilà oyo na monaki na sotempanye en tout cas. Mais il paraît ndenge toyoki pe ke ba policier hein presque wij mobimba en tout cas bazalaki sensibilisé partout bozalaki kotambola na papa Paul bozalaki toujours na cortège ezalaki na ndeni oui na wij d'abord cortège bandi biso na Luanda Luanda to traverser province ya Bengo basali remise de prise ba policier ya Luanda batikali ya Bengo na bashiki basi biso ti na frontière ya wish ta na kuya frontière ya wish donc mitozi na cortège ya ba policier ya wish 4 jeeps ya ba policier liboso kati mibale na nsima l'ambulance 5e donc totamboli tant tokoti na cité ya wish wish nyonso ezalaki tobaa n'importe quelle parade arrêté kare kotambola te na balabala na voie principale ti papa Paul akoleka bapolisier ndenge oyebi oyo atali na balabala na monduki na ye oyo atali kuna esika ya peuple bazali to bandako ezali donc na cadre ya sécurité ti tokomi na wis ti tokeyi na baprovince na badistrict nyonso tu na bapolisier na biso malgré tuza kokutana ya badistrict wana mais oyo ya luanda komanda mobimba akeli na biso na bapolisier na ye na kar na bango batikalaki te baakompagne biso partout ekuna tokokende pe antuka biso osurveilla oboye ndengeta na eglise mosala ekomaki ya moke bato basalaki mosala mingi zeli leta o bakatre papa donc wana ezalaki ndenge wana en tout cas. Ok, bon, ndenge toyebi eglise eza na séparation kote wana mpe toyebi ke 3 égale à 1 zali, 26 égale à 1 zali. Bon, na district nini, oyeza na
26 égale à 1 baza ebele. Ils ont un district nini. Toba district nini. Ils ont un kimbele. Kimbele nde 3 égale à 1 baza kimingi. Baza li presque 70% ou 70%. 30% est égal à 26. Baza li ebele. Réaction à bango. Tout le monde qui va au bayaki. Comme si c'est pour bayaki. Tala. Tame masango. Sika na bango. Comme si baye benza. Donc la papa Paul. Azo pesa la bambote. Et il y a souk mboula, mboula sika. A part 40 ans après, bongo le souso papa ke yikuna, mbote, ya lusakumunu, et tanya ko yoga moutu, moko moko, yita sambele, azo pesa mbote, yu moko na mbote wana, tia ilika na yo, na nzoto pena walimo, ba yaki, ngayi na mwoni bongo na misu, mousoso ko yake, ah, ngayi na zali, no kimbangise, ça va, metuzo nete bongo, 270, no, 281 personnes au Bayaki, na combo, il y a 3 égale 1, il y a 9 bangistes. Il y a 70 plus 11 dans la Fantomima, mais on a été 281 personnes. Bon, raison, au côté où on a été nabati, il y a 3 égale 1 et belé, parce que ça pémène, il y a. Baki na nkamba makolo eza pembeni. Oui, parce que bazali frontalier na Congo, nzela kendo mpolo baki ni nkamba na ndenge bakosa kabango ke elikambo zali wana ezali balingite pa si mwaka la chaise spirituelle bazo ya place na ye fre penda histoire ya makambo ya resolution ba yebi yango te et puis tant ba mwindo pa pola koti eza na luanda eza la partout ba changer maloba le kota msuke ya non. Tuko si analizo kasi listo zile papa si mwa zako ya soki aye ndeto yeye mtu ako na biso ndeto na Luanda wa msina golf ale to samani kaka to sele la yeye kisa yeso ni te yeye mwa zako ya kusangisa biso ani atapenda mimilimo mususu bengi na bangu basu lube ya wana peple msu basa ko bango wa msu baki majina basamba na msusu ba tiki kimele paske chef ya disike kimele ezana mboko mwa benga kimele. Mais là, ma commune, Moussousou, à 30 km. Moussousou, c'était 40 km. Bah, quoi qu'il y ait, mais Moussousou, bah, il y a qui, bah, comme on a mis, comme on a fait, papa Paul, on peut pas. Ah, ok. C'est ça qui s'en va, pardon, que papa Paul, au lieu de Zagina, Luanda, à Koufa, il passait, il y a été, oiseau, il y a Moussousou. Dans le monde, on a dit, c'est-à-dire qu'il y a, et bah, mais il va s'en va. Voilà. Ok, voilà le district à Kimbele. Et bon, côté batu ya 26 baza mingi na ba district ni lokwa na bwenga ezandene sika district ebele na ba ngimba leki mingi ezali na bwenga bwenga malgré papa mfumolongo na 75 akoma kuna te na kumona mwana mesu buye na nzoto mutele boso wa mwana makilaka wa sime mbangu papa sime mbangu zili papa Paul na ba ngimi ya 26 ba leki mingi bango ba zili frontalier na Congo. Kasi, miracle entende, une ezali reserve ya 26, a part Luanda ezali Wenga. Bandi mina statistique ya wish, bandi maliki mingi kuna na Wenga. Bata ya trois pe bazali, yambaki 26 flitiste. Yako yambate bo ime ba ye, ba mbao na masolo, ba mouni bango, tu sanga na ke na mouni bango, kuta esika mbo na banda bise Luanda, wafise Luanda, Konya ici comme au collage ici comme au côté de la commune là où il y a sur place wana. Au fond les alaki kimya ya ndenge mususu. Eza la banda. Francis, eza ya trua to muni eta dérange mon côté. Donc au bayi ko zambote na papa ba muna ye azo pe le boko na ye ba yaki. Eza ni la bwanga. En tout cas, merci mingi na ba détail ndenge o za ko pesa biso na kansi bande ko bozolanda. Na détail correspondant à biso azo pesa pona bandeko ba landa ki penza te voyage ya papa Paul ki soloke le kuna malgré tozo zela ba image o makamyo azo loba ndenga to sala ka to la kisabino ngo mingi deja bo mona ki ompena ba video mais to sala tuto zo ba video wana comme ça to la kisabino mais na lingana zonga mwa mkesima na place ya babiloko wana ba pesa ki papa je crois bien olobagi lo moya
kebilo kwa nabo mema ki yango eske sala ki complication nzela te ba bloko ba so ba na ba pesa ki ba chef kutime ba pesa ki moni ba voyage ya milainde ngwa na eske bozaki na complication nzela eske zaki nene oui bien kwa na kota ki na camionnette na jeep oyo chef cheval ba yebi mingi ye muta zaki na camionnette ya sita ba kote ki bilo kuna to moni makambo mon pas français qui me suis dit qu'elle est inaccompagnée, je n'ai pas besoin. Et il y a des temps, il fallait pas qu'on m'habite de chicken sur le côté de coma, et pas mon truc, c'est là. Car il est bien. Car voilà, et le roi Liboso, ma carrière va singa qui toque bien, mais la parole à mon coup va singer. Katani, Bach, Matela, mon coup et Pumboué, va continuer, va voir. Chauffeur la monica qui était, tu reçois un soudé. Donc, il y a maintenant, on est couillé à Rabakani, Bache, Sylvie. Et puis, quand on a la quatrième, on va monter le bien, pour y rester. Mais, à qui quatrième? À qui dit la quatrième pamba? Troisième pamba? Deuxième pamba? Première pamba? Et c'est nous qui avons bâti l'indica. Et là, comme mon côté, tableau, qui c'est là, comme mon côté, car il y a Sika, c'est une attraction. Bon des matins avant de malin pour moi c'est parce que ça monte mais tant que vous coûtez la bango papa traîne mon gratuit bango ni non il a les polanda si manango appelle ça à tambola et tambour normalement sans complication mais comme vous savez là qui la matinée et va singer quatre là qui va télé et pumbuena au carré ça vous tirez le sauté et vous écoutez tambola mais tant que papa tout comme moi notre lucky à celui la bango et si la qui dit loin de et ça se complique à santé. Donc, moi, je suis là. En tout cas. Ok, si quoi, en tout cas, voyage, on a combien de jours? Presque deux semaines, hein? 14 jours, justement. Ah. 14 jours, deux semaines. Est-ce que tant que vous avez na Luanda, vous avez dit que vous avez Luanda, vous avez Luanda, vous avez image, vous avez dit que d'abord pour comment la porte la paroisse de Koutina en bouteillage mon beau parce que bandi baye belé depuis vendredi soir dimanche le vendredi nous sommes avec place mon beau les miens ouais ça là comme tout ce monde aye oui le midi avec un ensemble là on dit que d'abord balimba là bas de trois bayaki c'est quoi une dingue ma farka qui ma car et comme il passe pas dans les gars. Donc, comme il y a quatre qui t'en côté, papa, battez-le, monsieur, jeep, là, y est, bah, fallait honneur et bah, scout, n'engue, bah, fallait, bah, là, si, foulard, bah, tu y en n'engue, wana, chance que, j'allais, que, bah, si, bah, fallait, bah, programme, n'y a surtout, les autres, c'est la gara, papa, à coma, pour papa, soit mal au bas. Tu l'as dans le ventre, mais, quoi, il y a wana, papa, même, il dit que, bon, t'as la image, bah, que, il passe, on a tamboulé, n'est-ce pas, wana, bah, tiens, bon, bah, j'ai bien, mon gros, ça, là, et concours nani mbokani le leki na accueil ko ya papa et j'ai dit son mon frère jour va pour la yaki j'ai dit je risque ma ba fayi ba kité mais o yu ba la chef professeur so ya ma fayi dit son mon tu ne suna et ça te vaut ni ti ti no fleur o yu ba son ba na mbongo na maboko ni ti ne su fleur na maboko ba tu ande on a tapi et suis ce qui na ko le ko pesa ta ataba ba 100 mètres anya titi wa honneur nenge sala kati ya kote na kanzambe sengu ya ndenge wana boko mona ba image ezala ki ndenge msusu donc akwe ya papa ezala ki to ba profita ki to profita ki na we na sorti na ye na retour na ye uya wish ezala ki kitoko en tout cas merci beaucoup en tout cas motuna na nga suka ekozala na voyage nyon se pa papa tambwe na wish kuna message na ye ezala ki vraiment nini message na ye ya kimia ya boyokani a regrette mingi azoko regrette mingi azoko kanisa nene kutu na RDC ba province nyonso papa Simon par exemple chef secrétaire ya niati kuna te ba mouba niati te bandi basali ndenge nini awa na ngola kamata apre ya mwana malamu utoza na bolingu tosambele makashi tolo ngola kuhila na entrebiso na biso papa Simon kimbangu azali moko biso tokotika na moko Satan, j'ai mis ma neve à Satan quand c'est toi qui l'a aimé la thé. Ce qui te m'a dit, c'est à Oudina Troua, à Yé, à Zaline de Konabiso, cérémonie thé. Quand tu as ma chorale, on a dit que tu voyages à Yé, à Kabo.
boyokana mumalo bana yezali ya bolingo ya boyokani papa Simon Kimbangu aye kotema babeli ya sika apesi na nzembo wana tulibango presque partout babeli ya sika pona tango wana ezali babeli ya kala batema boyete ezali bizali ndenge toyebi yango papa ntaba mwanake malamu te apakaki bango dipoledini babalange bimebelebele yambalo azo sank sapoto lobaliloba moko tozala makanisi moko tozala lokola bafuwa lambwa kolala sika moko kolambwa sika moko maloba na ye ezali ya la pai ezali ya bolingo ezali ya réconciliation ezali ya pardon voilà en tout cas. Merci beaucoup vraiment na ba détail. Merci beaucoup vraiment na ba détail au Pesibiso. En tout cas, na moi to sisi na biso na ebité soki ezan le kamoko lingako loba nga na tuniyote et puis na loba na suka egozani. Oui, le kambo oyo na koko bakisa wana ezali le kambo ya ba jeune. Partout de qui tout ça na fisi ke biso ka ba jeune, nzoka na ba jeune ba sali. Na milunga papa abimisi bana we babota ma apresi ni ngomba nyoso presque na jete ki le bandela bandela place wana vwana e kata ki na milunga papa sa nini abimisi asenga ki batu nyoso we babota ma apre 1965 donc apre pasto ya evan fumalo ki lelo ya na 40 an wana batu 9 an wana e glisi nyoso tu neti na jete ki je te dis le mot bimawa. Nous te montons encore à tirer la guille. Maman m'a beau état avec les bandes. Dans mon nion surtout, coral mon bimba. Et belé, bana après 1975. Que l'inni nous autres, ça va m'obéir sur le micro. Nini dans mon baye bika, y'a au fin là, ou bien bouillard, papa Paul, bouillard, l'ingomba bouillard. Nini, tout est à bana. Souci à papa Paul, la jeune. La jeune est belé, papa Jomaki, belé, tu mets à toi le pamba. L'équipe est un nombre de salines à Bamboka. Mais enseignement n'est pas au soir, enseignement n'est pas au soir. Il y a un souci à souk, à papa Paul, à l'obé, il est faux. Après, il y a des corrigés. Bourgon, pasteur, Bourgon, pasteur, Bourgon, temple, la prophète, comme ça, on a ça, on a deux mois qui m'aident à côté de ma gamme. Parce que je vais aller bien, je vais aller bien, même quand ma papa assisté, mais Robert va siffler, viens, pour les ananas. Na ba coiffure la marque ba ko imiter ba monna télévision tout ça mali lo ba nzambe ezalité la jeunesse je sais pas pour pour le bana ya suka à commentaire ni ko sale ezalité o ya landi na banza ko ba ki le côté et le ko ko bo sonne le côté le côté mais ko ba ki ezalité à des matchs ba monna tata nzambe asaka makamu na yesu kipa ikoki batiso ba limite nemi yo mokon kolo nyo tiso ko limite ya kosala mwona le force oyo tosi mwona ezali force ataba nzambe toka simi mbango za kobonda nake tolinga te ndenge wana nde ebonga maki ndenge eza kosalema ezali kambo kotya kende te ezali kambo kofinga lisusu te ezali kambo ya kodutela ngo susu te apa simeke mbango bapapa batelemi ntango ekoki vala lobanga ya suka. La vérité, écoutez qu'à la belle, la vérité. Les mensonges resteront toujours les mensonges. Tazaro Kokende, qui vivra, verra.